Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino ba papa mama bana kini ya propre mbote pe matondo ya kolanda magazine Kin Live po pesa bino ba sango ya lelo e kofungwa ma hanabili uyu. Ministre d'État ya justice Alexis Tambwe Mwamba wazali ko sala intérim ya ministre ya affaires étrangères ayanganaki na ba corps diplomatique au bazali na ville province ya Kinshasa to ekolo Congo démocratique pour l'encontre de Sabango, Ikambo, Yabopoussi, Torreport, Yamakonami, au commis le 30 décembre 2018. Monsieur Corné Nanga a expliqué que, à la suite de l'incendie pour laquelle une enquête est en cours auprès du parquet général, à la suite de l'incendie qui est intervenu dans un dépôt de l'ACNI, il a dû revoir le cadre. Heureusement, cet incendie n'est intervenu que s'il était intervenu 3 jours plus tôt, on ne parlerait plus d'élections au cours de cette année. Ça veut dire que les élections, à ce moment-là, allaient se faire. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Fondami ya candidat ya Lamuka pour na koluka invalidation na ye na vice-ministre ya intérieur et sécurité azala kiliboso ya bapanzi sango pour na kota sa intemans wana ezali lokota atikala kofungola enquête judiciaire contre Martin Fayulu soki mokete ezala na likambo ya botumbami ya entrepôt ya CENI $40,000 topé bampaku ya ba hôtel na ye bazilo longo pongo atasi ete nyonso wana ezali biloba loba ya nzela atikala kosala eloko wana soki mokete ezangangi ba confondre tant sous bato utanda kuna ye ya mosala vice-ministre ya intérieur et sécurité bazilo longo pongo atelemeli lokuta ko etamboli kolobaka ete afundi candidat ya lamuka Martin Fayulu Madidi na PGR po bachai maboko Liboso ya bapanzi sango vendredi 21 décembre, vice-ministre ya intérieur et sécurité Basile Longo atalisi ete ezali ban sango ya solote bayininde bazali koluka kokotisa kombo na ye na makambo ya Sony. Eza makambo lokuta na tikali kusala point de presse na zali porte-parole ya gouvernement peut-être bayo bapanzi ba sango wana ba confondre bato. Na tikali kusala point de presse ngai vice-ministre en charge de l'intérieur et sécurité, à travers le salon de presse de mon côté, contre candidat Martin Fayulu Madidi dans l'élection présidentielle, dans le salon de presse de mon côté contre lui, Oyo Bazo Kumawana Koloba, qui dans le salon de presse pour nous solliciter une information vertueuse, une information judiciaire contre lui, Baladelaye, Promakamo, Oyo Ya Andreko, Yaseni, Oyo Ezikaki. Nyongo ya sana ngo ya kimbuta tu ya 40,000 na ba nyongo ba impôt tout ça hotel na ye na square morkuta itali na pete na zali molobeli ya gouvernement te pour na sala point de presse na loba na kombwa gouvernement peut-être ro ba komi wana ba zoki si mitima ba tumususu izangangi ba confondre tant tout bato et puis la tele ko sala ya ngote na bosenga ouverture ya ba information judiciaire nazali ministre intérieur et sécurité nazali ministre de la justice nagi kusala nazali vice ministre nagi kusala ngona ndenge nazali amote izama malukuta pona Basile Longo Pongo ezali bobangi ya popularité na ye na circonscription électorale ya Funa nde ekomi kotinda baini na biloba loba ebongi ba mipesa na kusunga population lolenge ya sala kasi ya kobimisa lokuta na kombo na yete na funa la députation nazali numéro 225 nazali na compétition na ba candidat mususu te nga nazali na compétition na contre ngai moko na lingi na garde ki champion na ngai ya 2011 na bima champion mbala oyo ne loko nazobundana ki na funa au lieu d'attaquer dans les réseaux sociaux, attaquer dans le bilan, ou le bilan en tant que député. Nous avons défendu le bilan par rapport à mes bécots. On a eu le salaire au Parlement.
na musa na sengi na parlement na zo défendre bilan nga par rapport à contrôle ya gouvernement ou na salaki na tango zaki député na za ko défendre ba œuvre sociale ou nga na sali par rapport à bato ba hôpitaux ya kusala ba mali ya kutia ba wenzi ya kutunga ba mama ya kusunga ba opération ya kusala ba école ya ofele ya kutia ba nini ba hôpitaux ya ya ofele ya kupesa bato ba mbongo mboba mbongo ya kupesa bato bato ya kubimisa na hôpitaux ya kusala boye kusunga bana classe ete batanga ba veuve za orphelin na ba 3e âge kuyeba kusunga bango nyonso wana salamu na cadre ba œuvre sociale siko bato lokola baza na ba argument wana te. Vice ministre ya intérieur pe sécurité akebisi moto nyonso o akotambola na lokuta na kombo na ye pamba te soki azwami akotiama na maboko ya justice. Tolobi Tiboko Yoka Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Sensa abengi gouvernement congolais ya kondima lisungi ya communauté internationale pona kopesa seni makoki ya kolengela mapona milolenge elongobani kokabola bisali ya mapona mipa nyonso singela ki koma nekolo Congo démocratique. Joseph Olengankoy, président ya Sensa ozalaki liposo ba pandisango atalisi ete libanda ya le 30 décembre seni azali na mokolo mosusu ya kobakisa te pe bongi ya pesa ba candidat makoki ya kokoba na campagne électorale ndenge mobeko ekoma kino pene ya maponami. Mokolo moko sima seni kobwa kambela ya bopusi maponami le 30 décembre Sensa amatisi mongongo pona kotalisa na mbula mata de kolo Congo démocratique ete ebongi bandima lisungi ya communauté internationale pona kopesa seni ba moyen to makoki ya kodeploye bisele ya maponami na RDC mobimba na kimia nyonso. Joseph Olengankoy oyo abengi population vendredi 21 décembre na Kimia atalisi ete seni esengela ki apesa ba candidat ngonga ya kokoba na campagne ndenge komama na mobeko kino mokolo moko avant maponami. Pona Joseph Lengankoy, le 30 décembre ezali date ya suka o seni akoki kobakisa lisusu te. Osengi gouvernement na bato ya seni décision oyo ezali tiré na accord au bisonyoso to signaki notamment na chapitre ya minei na po ya minei ya accord pona kosenga communauté internationale ba aide biso esika ba difficulté ezali oyo ezali campagne électorale to sengi pe na bato ya seni ba examiner mesure wana parce que mibeko ya élection na loi na bangé za koloba que campagne il faut tellement 2 jours 48 heures avant tokota na baponami du fait que to prolonger ti le 30 pour te be électeur na bango ba posa na ba numéro na bango te to pe sa chance na ba candidat nyoso ba kende ti vendredi prochain ndenge loi eza koloba. Mokonzi ya Sensa oyo atelemeli bobongisa mama ponami suka le 30 décembre abengi population ekolo Congo démocratique mobimba na kimia pamba te ya motuya eleki ezali bolamu ya ekolo Congo démocratique oyo banso tozali koluka. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mabongisami ya maponami le 30 décembre seni abandi déjà misala ya kolengela ba bulletin de vote esengeli kosunga pona ingumba mokonzi Kinshasa utabo ya mbaminango na siège ya seni mokoka 1 500 000 bulletin de vote oyo kosunga pona ville province ya Kinshasa ezali déjà na traitement pe kotala lolenge esengeli esunga solo na malamu nyonso mokolo ya maponami. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Procureur général ya CPI Fatou Ben Souda abwa kimbela pona kokebisa bato na mobulu pe banso o bakosala to kotinda baike na ba violence pe ba crime na ngonga ya campagne électorale atasi ete misu ezali ya kofungwama pona kolandela bango nyonso to kofunda bango na CPI
ndenge traité ya Rome et comment. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bopusani ya mapona mineko le Congo démocratique UDPS a ebin na ko prendre acte tokondima bopusi wana mokolo ya le 30 kasi sima le 30 ngonga ko pesa ekozali susute ebongiseni amilengela na ndenge ekoki po le 30 décembre ba imboka Congo démocratique baleka na ko pona bakambi na bango ya sika. Sima ya koyoka bopusi dati ya maponami pona poso moko epai ya président ya CENI Corneille Nanga. Cap pour le changement au Ekamba Makana Félix Tshisekedi pe Vital Kamerhe basangisa ki vendredi 21 décembre na 10e rue limitée bapanzi sango ya République démocratique du Congo pe ya bamboka bapaya pona kotalisa makanisi na bango na oyo nyonso lobamaki epai ya mokonzi ya CENI. Pona yango Cap pour le changement esengi na ba militants nyonso babatela kimia pona poso moko oyo ebakisami likolo ya le 23 décembre. Kasi ba sosolisi na ba militants ete le 30 décembre ezali mokolo ya suka. Na yango basengi na ONU, Union africaine, SADC, Union européenne, pe États-Unis d'Amérique bafungola miso likolo ya processus électoral oya RDC. Pona kosukisa bandeko ya coalition CASH balaki kokoba campagne électorale na bango pe kosukisa yango 24 heures liboso ya maponami ndenge mobeko ya CENI esengi tolobi si bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Candidat député national dans la circonscription Yachango Jansi Kalagbo au numéro 640 à Tambolaki, dans la commune Yamasina, Njili Pe Bipay Moussousou pour la Kosenga ba électeur. Je suis un peu plus jeune que moi, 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 quartier Siforko, un quartier Petro Congo, babongama poba ponananti na mokolo maponami niko le Congo démocratique. Candidat numéro 640 na circonscription électorale ya Tshangu, Jansi Kolagbo. Oyo bisika nyonso atambolaki na masina mbela na ye na babaza ezali ya kozala vigilant po badongolo misu balonga te na Tshangu. Numéro 640 na députation nationale nde ekopesa ba solution na ba problème o etungisaka bana ya Tshangu. Kaka na cadre ya sensibilisation électorale na ye Jansi Kolagbo mwana ya Tshangu ya solo solo elombo mibali akitaki na commune ya Njili, moko ya ba commune ya circonscription électorale ya Tshangu pour na même exercice kosenga lisungi to soutien ya population ba pour na numéro 640 azalaki na quartier 8, quartier 4, pe quartier 7. Nzela asuka ki wana te candidat député national numéro 640 Jansi Kolagbo akitaki na commune ya Kimbanseke na quartier Kingasani na ngambu ya hôpital ba Maser wapi ya sensibiliza kipe etuluku ya batu. Nansele, asolola ki na base na ye ya Kampem. Bisika nyonso numéro 640, Jansi Kolagbo, candidat député national na Tshangu Tamboli, azuba assurance ya base, ete bako pesa ye maboko po azala molobili na bango na parlement. Tolobi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nangambu ya district de circonscription électorale ya moi en bas, Junior Lokilo, candidat député national numéro 285, ye atambolaki na ba église Bongo na Bongo, kosenga halisungi ya bandimi, ba ibape na kopesa na moko. Wazali mosali na nzambe maboko na maponami wazali kolenge la manekolo Congo démocratique pambate ebongi pe basali na nzambe bakota parlement pona kobundela masolo ya bana ekolo Congo démocratique. Ba église ya circonscription électorale ya Mwamba bazalaki sensibilisé na candidat député national numéro 285 Junior Lokilo Bongombe na tina ya kosenga lisungi ya ba Kristo mokolo ya maponami. Azalaki na église Salem na Lemba Kanrich, na église La Puissance du nom de Jésus-Christ à Matete, pe na église La Bible ouverte ya Lemba Terminis, pe misusu. Loko la mosali na Nzambe, Junior Lokilo, candidat numéro 285 na Mwamba,
atalisi ba raison o ezali ko tinda ya ko ma député national na ya nzambe pasali ya nzambe ni asai tourner makasi lelo pona kulakisa bango importance ya ko voter itin pe ba voter ngai pona o etali changement parce que changement za makambo nini na makambo etali santé na nina votisi loi moko na o etali makambo ya santé notamment makambo ya cancer pe makambo ya ba rein. Il faudrait l'État à sa prise en charge. Il y a maladie, il y a cancer, puis maladie, il y a rien. Deuxièmement, ma communauté, le système éducatif. Il faut éducation échanger. Puis il va pour rémunérer, il va foutre ma lame, va enseigner, puis va fonctionner. Parce que lorsque enseignant a foutu ma bête, à cause s'exposer dans le cas de la corruption. Pour détruire une nation, il faut détruire sa formation, encore son éducation. Voilà pourquoi on a qu'il va tout non, va voter pour ma communauté, ma bonne famille, éducation. Bisika nyonso atamboli bana na nzambe obali komona bato na sembo kozwa direction politique toki bokonzine kolo balaki kopesa ye maboko na tina ete azala molobeli ya bakristu na parlement collège ya bapaster batalisi na junior lokilo candidat député national à numéro 285 ete bazali près ya kopesa ye maboko akoma molobeli na banko na parlement. Na esengonde candidat numéro 285 junior lokilo asilisa ki ronde ya ba église kotala elaka ya ba kristu ya kopesa ye maboko na mapona mizali koya azala molobeli na bango tolobi tibo koyoka Kin Live magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nangambu ya Lukunga Patuki Congo candidat député national ya MLC atambolaki quartier Congo Pekan Luka pona ko ningisa kaka babaza baye bakola mukapa mbate mapona mepusani esengeli ba pona ye lokola ya molobeli na bango na parlement. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Leader de la commune Yangaliema, candidat député national numéro 520, na circonscription Yalukunga Willy Pelenda, a yanganaki na ba différentes bases na ye na tina yakosenga bango, papona ye, mokolo yamaponami, numéro 7 moko na Lukunga 520. Église Fepako Nzambe Malamu na quartier Kisolokele na commune Yangaliema ezalaki tombe na bokomi ya moto oba mesana kobenga papa social honorable Willy Pelenda candidat député national na circonscription électorale ya Lukunga numéro 520 na national P 194 na député provincial la commune Yangaliema Willy Pelenda a sensibilisé ki ba électeur na ye ya kopona soso ya mboka oya kimakate ezala pasi to bisengo. Liboso ya etuluku ya population obatonda oyo asunga po bazwa mayi sima ya 20 ans ya bozangi Willy Pelenda atalisaki numéro na ye na Lukunga 520 na national pe 194 po banso bayi bakopesa ye maboko na tina ete akoba na ba œuvre sociale oyo asalelaka bango. Sombele suka ya bisanga ezalaki na école Pelenda wapi bana batangaka ya ofele na lisungi pe bokasi ya candidat député national numéro 520 na Lukunga Willy Pelenda. Population ezalaki seko yemba pe koganga na kombo na ye kolobaka ete mokolo ya maponami mosusu te kaka 520 na national pe 194 na députation provinciale. La plupart des gens qui ont été
Papa social, Willy Pelenda Abimaki na esengo na clôture ya campagne na ye, comment na lolenge population ezali ko reconnaître bo lamu pe manso o asala pona bango, surtout elaka o ba pesiye pona maponami, ezali ko ya tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Candidat numéro 225 na circonscription électorale ya Funa, Basile Longo Pongo, abengi bana ya Makala, Kalamu, Bumbu, Ngiringiri, Kasavubu, Pe, Bandalungwa, na Selemba, Obaye, Banako, Pesa, Maboko, Azala Molobe na Bango, Po Abundela, Sociala, Po Abandako, Bundela, Utakala. Nazali moto na isengo ya koeba ete na Funa nandimama pe na vanda na mitema ya population kolandisa mabaksyon ki toko na salaka. Nazali moto na isengo po nyonso yangai na kabolaka yango na bino. Nazali moto na isengo po manso na salaka bozalaka ilongo nanga po na kotalisa soutien o bozalaka nango po na ngai. Nazali moto na isengo pour na pesa misolo ya mombongo to fond de commerce na plus de 5000 mama ya Funa. Parce que c'est pas ni ma casse net ingala za ki na capitale te la jure capitale ya parti na enveloppe à remettre nga journée alelo. Ya on a remercier nzam a continuer ko battre la et ko pesa ba jour rebelé, pe ba idée rebelé, ya on sala sur quelque chose de plus pour te to évoluer biso ba mama. Nazali moto na isengo pour na sungaka basali bilanga na ba semence pe bisele li ndenge na ndenge. Nazali moto na isengo po na zwa en charge misolo ya lipaso to opération ya cancer de sein ya ba mama e belé na district ya Funa. Avana na maladie oyo na umeni makasi na zwa ki mbongo te mais osuninga nzamba abakisa o bane. Merci na o papa na ebite loko ngana kokoki kopesa o mais nzamba pambula oka. Nazali moto na isengo pour nakila ba hôpital oyo esungaka population bazwa ba soins de santé na talo moke. Nazali moto na isengo pour na tosaka mibeko ya mboka pe bakonzi na mimiaka bango. Nazali moto na isengo pour na salelaka liloba ya nzambe pe basali na ye na pesaka bango lokumu. Un homme politique ya mboka na biso kozonga na église pour na kokumisa nzambe à tout moment azongaka toujours na makolo. Il y a peur spirituel na yi. Yango mona za ko émerger. Nazali moto na isengo po nazali ya bato banso. Nazali moto ya bandundu, moto ya bakoka, moto ya bababa, moto ya baveugle, moto ya bana bilingue, bakolo pe ba vieillard. Nous sommes pèlerins sur cette terre des hommes. Nous allons partir un jour. À quoi bon amasser beaucoup d'argent, beaucoup de biens et laisser les autres en train de souffrir. Nazali moto na isengo pour na sunga kabilenge ba kende liboso ezala na masano to na ba domaine mususu. Nazali moto na isengo pour na pesa bana ya Selemba o mai ya forage o bazanga bambule bele. Nazali Basile Longo Pongo dinde ko Basile candidat numéro 225 na députation nationale circonscription électorale ya Funa. Ko pour na Basile Longo Pongo ezali ko pona développement pe épanouissement ya ba couche sociale nyonso ya Funa. Ko pona nantina ezali ko pona numéro 225 na Funa. Ko pona Basile Longo Pongo ezali ko longola chômage pe ko boya injustice. Basile Longo Pongo moto ya bato pe candidat o esengeli biso banso to pona to lobi si boko yoka. Nana kope tangani numéro de ko Basile. Alors toka ina 3. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Jeune Finia, yepe candidat na Funa pe
na maponami babengi députation provinciale na Ngiringiri asengi soutien ya population pambate parlement ya Mbala o esengeli na bato ya bwania pe mayele ba mema mopepe ya sika pona bolamu ya bane ko Congo démocratique bene ya kuna sala moto ayebi pasi na bino ya bana kuna pe ya Ngiringiri makasi penza yeyo numéro 219 ya kuna pe numéro 30 na komi na Ngiringiri yenani yo jeune finya dimampiala oyo bana ya kuna bazali ko benga ye les compatissants de la kuna oyo ba mama ba papa ba jeune ba lela ye pe balinga ka ye na motema na bango mobimba po azali vraiment na Ngiringiri ne e grandi ayebi pasi ya bana ya Ngiringiri ayebi pe pasi ya funa talatina asenge na bino po vote ye na funa numero 219 pe na komi na Ngiringiri numero 30 po azala molobeli na bino na parlement pe na assemblée provinciale po ayebi pasi ya funa a travers fondation na ye Diogène Finya oyo esalaka bakio mbele kutu ndenge za boye ateli bana ya funa nyonso soins médicaux ya ofele na centre de santé moko oezali en partenariat na bango numéro 219 ya funa pe 30 ya Ngiringiri Diogène Finya le compatissant de la funa alobi ke bo voté massivement po azali na programme moko commun po na bana ya funa pe bana ya Ngiringiri na autorité morale ya parti na bango PCSD oezali Neko Basil Olongo Mpongo oyo parti na bango ezali pe membre ya FCC bazali ko soutenir candidat numéro 13 na présidence oezali Emmanuel Shadary Kusirku l'homme de l'émergence du Congo oyo ezali priorité po na ye ezali éducation santé pe sociale kutu na ba rentrée scolaire awa il y a 2018-2019, Diogène Finya, les compatissants de la FUNA, à Salaki Don, dans quelques écoles, il y a FUNA. Diogène Finya, qui m'a bien là, oh, il y a pas de FUNA, Bazali Kobengaye, les compatissants de la FUNA. Pour voter massivement, pour Azala Molobel Nabine, il y a solo FUNA dans le Parlement, avec un pacte na idéologie. C'est naturel. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nachangu Joseph Yani Bokumo, numéro 122. Moi, na ya Canada, pe à Kinshasa, si ma yakusala makambu ya ndenge na ndenge. Alingi kopesa mopepe ya sika na bomo ya bane kolo Congo démocratique talati na sengi chango mobimba pa soutenir candidature na ye lokola député national. Yani Yoka pe Kana changu to vote Vote Numero 122 Yani Bokumo vote Vote Yabiso candidat Député national vote Vote Lobela changu Mobunde la peuple to vote Vote Numero 122 Yani Bokumo vote Fungo la miso cette fois-ci, que fais-je la voix à pambaté, faut ta fait conscience peuple d'éléments. Benda bilulia oyomoni, ba yo fouta la base, de l'oyoba, kinda wapi peuple d'éléments. Masina n'zile kim vante, ke, c'est les maloukou, numéro 122, des candidats nabiso. Yani Bokumo Joseph, la voix du peuple, moi n'amboka solo. Voté, numéro 122, Yani Bokumo Joseph. Voté, voté, numéro 122. Yanni Bokumo Joseph, voté, voté, numéro 122. Yanni Bokumo Joseph, voté, voté, numéro 122. Yanni Bokumo Joseph, AAB, amour, avenir et paix. Bernatin Moudou, voté, numéro 122. Bernatin Moudou, voté, voté, numéro 122. Yanni Bokumo, voté, voté,
vote. Y'a biso candidat, député national, vote. Vote, Bela Changu, Mobunde la peuple de vote. Vote, numéro 122, Yanni Bokoumou. Président AAP, honorable Tingombay, soutien au vote Yanni Bokoumou Joseph. Numéro 122, premier suppléant Jean-Claude. Deuxième suppléant président Jacques Nga. Yanni, Oyoki peuple. Ah, salam au salam. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Édition Kin Live, il y a vendredi 21 décembre 2018, et comme il a souka, tous les Kinais sengo, qu'on présente bino ango, peut autant bino boton d'ina confiance. Vous allez koko ba kota lisa, tout autant d'équipe technique la rédactionnelle. Dengue ba bundi na tina ete bozo ban sangolo lenge koka, botika na kimia, tokutani lobby na masula sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.